Abeti tomoni nde baye baloba moto mosusu aoleka oyo oh, stade eboya niongo yo nde wana niongo ya stade mpona obeta stade ta héritier aose héritier abeti stade bilili emonani bato baye kasi moto aoleka stade eboya niongo yo nde wana niongo ya stade mpona obeta stade te stade eyebi yo te niongo nde yango wana biso toza na niongo ya stade te toyebi solo ya stade on a affronté on a organisation esalami bien spiritas baleki bango tout parce que baspiritas ba esprit mibali mpena ocomprendre mibali bachangeaka basexe bongo na kino tuna mambo ya villageois me nga abotama na kino omwa te nde naza kino ti naza mpena kinois epampli su mwana ya goga ya tembe makambo ata mboka na oyeba nde ya malamu su biso moto akufi te makambo na biso eleki na kimia elakisi mpena elakisi mpena elakisi mpena bonzambe ezalaki na stade na biso moto akufi te makambo te eleki kitoko moto abimi sanke bayibe telefone leo baozonga bazwi ya kini salite baoleka ba tv salite baokoleka ata te ndenge nga naza bomoke moto auti États-Unis aye azoleka kaka tv salite seke vino mobimba etikali salite mpo moto soki avoyage aye faut asentir ke évolution tokutana na ba tv ko tokutana mpe ndenge na plateau nakutana mpe na Landry japonais abiki boye mpe namoni aye propre mpo soki ayi propre te pana leti bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na joseph tata mobokoli ya yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo na yango jardin d'eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atyeli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balingaka mboka boye te vous êtes trop amoureux du pays wow given vous exagérez on n'aime pas le pays comme ça on n'aime pas le pays comme ça Congoli solo Osez Mido derrière la caméra, Osez, je te salue affectueusement, sans oublier Berlive qui est en train de chapeauter nos machines, parce que nous avons vraiment des machines que nos monteurs est en train de chapeauter. Berlive, je te salue affectueusement. Réli Bonté, qui est l'homme géant. Merci à nos abonnés de Congo et c'est officiel plus télévision. Aujourd'hui, on va parler de Héritier Watanabe, la Pulga, Cosa Nostra, le Magma, Totorino, Moto na Tembe. C'est parmi les artistes que aujourd'hui le Congo est fier parce qu'il a mérité, il fait son travail avec des albums déjà à succès. L'artiste est en train de travailler au four et au moulin. On va essayer de faire notre entretien avec Bruce. Lui, il est le porte-parole de la team. Donc, parce que si on voit Brice, nous voyons directement Francis Dibaya, nous voyons aussi Dadi Mola, que je salue affectueusement. Voilà pourquoi aujourd'hui, sur le plateau de Congo et Sengo, napesi mbote na Bruce. Bruce, bonne santé. Ouais, j'en suis Balenciaga, donc, Goga, bien. Mwana Goga, Ok, bien, Louis Vuitton, donc, merci beaucoup. Bien, Ozemi bien coiffé, donc, carré. Ozemi do esinga ngo siko. Ok, bien. Napesi pe bamboti. Siko ki Goga, tsa makila nga azo mo chance wana, na seul porte-parole abimi na palais. Ok. Donc, na profiter na Yo uta uta te. patron na nga nano bambote, napesi ye bambote, moto alongolanga chômeur, apesanga boulot. Donc nga na uta uta te. Dadi Mola c'est notre chef. Na ba respect belé pa na ye pour so na koma oyo na koma lo na la team, c'est grâce à mon vieux Dadi Mola atindikanga. Et Francis Dibaya akutinga na orchestre mais sauf que Oh, Francis Dibaya akuta na orchestre. Non, je suis Luanda nayebi ke yo talamaka nakoya te mpona koloba makambo lokola neti koya koluka base parce que nga mosala nga eza kodéfendre héritier. Nga na ye orchestre na 2015 na début. Ntango orchestre esalama. Ntango orchestre esalama, nga même na vieux Dadi akutanga mais kokuta na sens nini, nga na banda koya liboso po vieux Dadi atikala. Yo na mema osiko na orchestre. Mon courage moto ememanga na orchestre. Donc nga na banda koya nga moko naye te soki comprendre ntango nazoya mais moyen okotela te oyoki kaka ke orchestre ebandi ke alongwe ntango basali lettre na ndenge azamba zamba la samba émission pardon ya zamba zamba. Nga ntango nayoki bongo matoi mbamo etelemi makambo na biso sikoyo ebandi na 2015 parce que ntango nazoya ve na nga moko napesi ye mbote Seigneur Mambembe andovanda na pala boss siran lelo mpe aévolue na ndenge na ye akoma na mwa palais na ye ayesinga ah yo nde oye boye. Pourtant nayebi mutu te, ngai auti Malweka, okota orchestre ndenge balakisi nga, moni tipo wana, tipo la rouge, alaka pire petit ya Goga, tout aya ko aider oso makili tout wana ma campagne na palais ya Goga à l'époque. Siri wana wana sera boso avant na ma campagne, nayebi na tuti ve na nga wana asinga, ah, namoni oyo na elongi ya chance, mais ndenge na osala te makambo nde bayinde na baguerre boye, nandimi te kokoka. Mais tozolinga tobenda Dadi Mola wana, vie na nga soki sene mamembe te, esali babale esalama, tobenda Dadi Mola mpo série yango batiraillement ezalaki entre biso na Wenge Maison Mère wana. Série wana na babeta histoire nde histoire ezali la abi, tolinga tobenda Dadi Mola. Soki tobendi Dadi Mola, boss azoluka tya ye directeur ya marketing ale mpo aforme équipe ya sika. Zala nono na palais, toyaka nono barep, mais so Dadi Mola ye baforme équipe nde sikoyo yo okangama na Dadi Mola mpo ye nde bakotya chargé équipe ya presse na minute oyo boye. Nde outa na place moko te, nde oza na eyebi na Congo dia, so oza na CV te na début ya bapesaka na chance te, abi eza mwa mpasi po bazwa. Nde nayaka nanga barep moya koloba okoma porte parole na kondimo neti na temps wana. Après 2 semaines bayezwa vie Dadi Mola to vie Dadi Mola, bayezwa ye, avanda ye mpe na ndako so ata ba 2 semaines. Après Goga ye moko ya koprésente ye na TV to Goga ye koprésente ye na TV, alobi ke non, hier ozala directeur soki tozwi baporte parole. Ale nde Dadi Mola, ntango apesaka numéro nde na TV, nga nazwa numéro ya vie Dadi na TV, nalanda en privé. Après émission ezalaka pa sere na biso Hélène Kalem à l'époque na ba 2015, nde topesaka rendez-vous na ya sur wana, toza na Milos par le fait président Soni Echogo nde na donc toyebana mpe na vie Dadi te. Nga na ndotala vie Dadi na TV mpo na nde koenvie boulot yango. Donc tomonana, tobengana, tomonani, akomi, nakomi libanda na Milos vu arep apesanga, nabengi ve ve pa bima vers nga, naexplike ve vese nga na otya o poids bon, nga ndokanisa ve alobi ne kaka po aloba nde ve atyanga mpe poids wana. Francis Libaya na ye to asera azolobela nano Chino Caporage, tokutanaka mpe na Francis na sens nike nga nakoma neti pire petit ya vie, azoluka stratégie nini akosalaka aprésente nga mpa Goga mpo Goga ndima ezopesaka espace te mpo sera yayi rep so esili Goga, beaucoup de personnes baolanda ye tant mpena ve Dadi Mola aprésente nga boye ezalaka te. Ve Dadi nde kaka ndomonanga, ah, petit yango aza propre, petit yango aza respect, naomona déjà esimba lokwa Goga esenga so namoni motu moko boye aza compétent kodéfendre mpe nabakisa naolekisa na ngai TV. E tozalaka na frère na nga Diego Milito oyo azalaka so na biso te, akenda série wana. Jour mosusu naye kaka be pa Tony Koko, ndenge na nolanda ve kosimbele bacomba esenga lelo naolekisa TV, namoni omi propre fort, mais azala na maîtrise mpo Goga atala émission oyo. So olobi bien ekoti so mbama orchestre, toyoka toleka boye bamusicien mosusu babakami to esaliki tokomi ebele. Vila abi okoleka su boye te, yo tellement eza présentation officielle, faut tozala na yo mpo ye mo boso azwa temps ya kotala yo. Ntango babeti wana, après tokimi bango mpo azali mposa alekisa nga, alingi ete bayeba mpo nazalaki nanu orchestre, kolo orchestre ayebenga nanu te. Toke na chaîne moko ozala kala à l'époque sur wana bébé Bercy na Baraka TV, je m'excuse mpona kotanga nkombo ya chaîne. C'est pas ah, souci wana chaîne na ngai wana ma maison. Tokomi wana wana sikoyo nazoyeba na juillet 2015 wana tozokutana mpe na Francis na ba TV, mais yayaka kodéfendre Gino Caporage nde veladi aprésentanga bakomba mpe mobima ebanda wana. So ndenge aprésentanga esalaki misu basepela na nga, misu basepela na nga, efongola mpe komba déjà série wana. Bango bazalaki bapire boss, basepelaka te. Boss oyo atalaka émission ya Baraka te, to Dadi Mona alexi petit moko auti Malweka, ayebi koloba te, azolenga. Bon, mpona bango Malweka ezalaki te, tozalaki mpe na star te na Malweka. Vie na biso moko bona kotanga kombole te mpona respect na ye. Azala mwana Malweka, abeta mpe na orchestre mwa monene, akotanga peut-être orchestre abeta na Victoria Eleison, ma awangana ani mabele. Te, mais faut tanga kombo na ye po ayebake mpena ke naye te mpona manke via. Eza logique. Naobanga nanga mpe bato te po eza internet, mais nazaka nde na mwa logique mpo nayebi ke bato baotala biso. Vie na biso zoyebela via mabele, mais ekomaki na ntango moko bakoma ovanda na Matonge. Ntango mo ovanda na Matonge, batuna ye na télévision boye, alobani Matonge. Mais lelo mpe, lelo mpe bwana star, bwana star moto ayebani. Lelo nga sikoyo na ozaki ke nabimisa motu. Te, boza mpe na nani, bwana Francesco Toti. Francesco l'Américain. Nayebi ye te, na ndenge mabe te, nayebi ye te. Oh, Francesco Toti oyebi ye te? Aza nani? Oh. Aza nani? Oyebi Francesco Toti te, Yama drummer? Papi Kakol Sebondo azalaka mwana Malweka. Baza na Papi Kakol Sebondo ya machine, baza na bandeko nde na Malweka, mais aza mwana Kitambo. Yama Francesco. Yama kasi Papi Kakol Sebondo, Yama. Pire moto ya patron na nga. Te, ye azali chef d'orchestre ya Villanova Light Music. Bongo na kino tuna mambo ya villageois, nafingi mpe bavillageois te. Me nga abotama na Kino, omwa te nde naza kinois ti naza mpena kinois. Et en plus mwana ya Goga ya Tembe, makambo bata mboka na oyebango nde nayebi ye te. Light Music, kasi chef ya Light Music. Chef ya Light Music Te ya nayebi Villanova. Ezalaki vie na nga Ibrator ya Lembuzi, chef ya Light Music, ye nde moto oyebi no. Parce que échange te koma Villanova. Nayebi makambo ata mpo eyale makambo etikala koleka babulu etikala nga nayebi na ngango te. Biso toka trop concentré na mambala team omwa te. To moto atala nga amona team Wata oyo otangi wana aza mwana Malweka te. Mposo aza mwana Malweka, nga fo nayeba ye amona Malweka te. Soki peut-être mwana Ngaliema, mpo Ngaliema eza monene, Malweka mene eza quartier oyo na contrôlaka, naza parmi babouche autorisée akoma kolekela yango TV. Donc so motu moko abimaka na Malweka ndenge ba TV seke toyebani ye, nayebi ye te. Ok, to avancer. Olobi Dadi Mola a présenté yo. Présente ngai, basepela te. Message te ekomi ba boss: yo olekisi motu moko boye na orchestre na ngai, ayebi oloba te, komeka soki olekisi te. Esili moi eske naleka susu eza te, nakomi kaka kokangama. Wana Wata atali yo te, me bato bayebisika bato Wata. Baproche ne ya moment wana, mpo misu mpe ebele tozala na bango. Neti ya kala ya moment wana oyo bakende ezalaki neti banani? Ya moment wana ezalaki ve na biso Dodi Shunga mata Paris, basalango mpe na ndenge afo te na souci orchestre. Nga mpe nalobai mpena na maîtrise ebele te, mpo na ndima ete ke vie azoprésente nga na ndenge aso, mpo Goga ayebi nga nanu te, tosoli na boye te. Ntango baolenga abuleka azoflatter nga, donc nasolaki mpena na maîtrise te. Ali bave bamonaka e makambo ebandi sikoyo. Porte parole Jabo azolenga mwa ndambo, première fois mpe naloba na télé te, ameka su te. Bave na biso Junior Kila Bax na ta wana nde to na ya Champions League. Menaçanga bato, tokoma bapire naobeta lisolo nde Ya eza. kala. Yo Oh, yibolo orchestre, orchestre Malweka nde sikoyo vem tabimisa bula Francis ya na ezwa porte parole wana Jino na oya na ye. Yo Wana koleka Kila TV Bax. te wa ve Kila Bax. Ok, donc Kila Bax nde moto aya na Aza parmi bato ba aya na baya Dibaya na na Dibaya. orchestre. Ok. Yo nzela na ozwa porte parole wana Jino wana kaka na 2015 ave nga na nango oluka biloko liboso Vegeta bete bambata pa pa. Vegeta. Na kibi Eh. kaka bongo, me nazoya kaka siko oyo ntina akoma koya veladi akoma ni siko kobanga koprésente nga baboss po eja boss aboyanga. Babiro mpe da bataka Kila Bax. Or kozalazala bongo, boss po anda déjà omonanga siko. Boss ayeba te ke ye nde porte parole balekisa ye. Siko anomonanga neti mwana moko ya kauka ke nde nazalaka trop na Dadi Mola. Mwana moko ya kauka lela makambo na nga akangamaka Dadi Mola. Siko motala, ah, tomi na 2016, début 2016, album ebimi, Veki la Bax aconvaincre Francis Dibaya ya la team Wata, po Francis wana ndenge eviayi mpena bula Francis te na temps wana nde aconvaincre ye, atalisi ye bavasi. Nga namona déjà avantage ya la team mpo nalinga déjà Goga na maison mère, mais nandobanga no ba maison mère batala mpo yaki no bachik fallait nona se concentrer na baclasse oyo abena se lancer na bakoya koluka vie na nsima ba maison mère na batala wana na ngai na réussir ma baclasse te, po déjà barep nango yando osila ba 0 heure, 1 heure. Donc temps wana ya kobima pene ezali te mpona kosilisa barep oya kozonga Malweka et Mais wapi nana wana mwindo ayama? Papi Kakol oa vie na nga te. Nani te, Francesco Toti, bato baotala. Mo mutu nayebi te na ndima mama na mwindu ne ndeni ngayamba mpena nayebi na mwindo wala na donc so ayebi na yango ya yama Papi Kakol Kolokombo wana na d'accord na ndimi Ok. yango. Avancé na Nde ekomi sikoyo bongo na 2016, ve Kila bundeli Francis, tovandaka be Francis pa aboti. Francis abandi, ah, baleki na ve Dadi so atali, ah, siko Francis abandi, nga na considère une année a nayaka na kotala na makambo esimba te, na okipe su vie Dadi te, na ndozalaka na vie Dadi, mais tour nazo kende sikoyo nga mo pa Goga na palais na ye na mi présente. Soki akobengana nga, natiki na nga, naluki orchestre mosusu. Pa jour mosusu sikoyo, avant wana koba oyo aza drummer na biso, azala mwana kauka na ese Dadi nde nayeba na mutu te nde ya moko yaka retard nakota barep te mpe moyen nakota ya te tutisanga ata na mutu no moko mpo so oyo oza te ayeda nga nakota barep nde ve Dadi aprésenta nga Koba oyo aza drummer na biso. Parce que Koba siri wana wana ovanda na pala la poule wana, orchestre ebandi sika ovanda na résidence. Parce que nakomi nakimi ve Dadi moke, nakomi sikoyo koya koluka Koba, nakomi pire petit ya Koba mpo eyeda nga nakota pa la poule, mpo so na ye ebimaka na ye luka Koba yo sikoyo via badrummer akoma pire mutu na ya avant bokotaka tous les saki banini banini ya simba mwa boye eza te. So oboko simba ngo okota rep te mpo bayebi yo te, baconsidere yo te. Parce que nakoma kokota oya koluka Koba, me na ideka nde nakotaka mokolo nazwa espace, mokolo nazwaka espace na kosola na Goga mpo nayeba vérité. Mokolo mosusu mpe na ye nayeluka Koba na 2016 wana sa motema nanga nabike nayesola na Goga naye boye. Donc jour wana ezalaka journée na nga. Natindiki portail mbama boye, lupango wana ezalaka souvent yango ozala na crochet, mais jour wana crochet eza te. Nakuta Goga, Nzambe aotala nga likolo, tala, nakuta Goga torse nu, ezali na ndako no, avandi ne pa na ye, atiki ye torse nu, afongoli babiro oyo bayebi mpe nayaka koluka koba yo oyo nani oyeluka nde basala sikoyo neti bawangana oyebi bamba misiki nde eza parce que elo ekamusanga boss ye moko, tala, azalaka torse nu, alongola polo, avandi, nayebi botika ye ti nayebi ye, parce que ntango ye moko alobi bongo, batiki ngai masa kota, namona kwa ti namona kwa avanda oluka na boss na oluka koba ovanda zela asokola, navandi sikoyo bango oyebi kaka bango misiki nde ayo zela, donc basignale nga, donc so mama nanga, donc namilobela mpo so Goga longwa awa nakokufa. Goga abeta masolo, abeta masolo yango, koba pa matin, atomboli mosapi: "Yo oloba nini? Oh, aza nyama bobino mbokotia nga mbokotie art namonaki epa na nga bosongo ongoloba nini masa bosongo akomonanga Brice, navanda na Malweka, nga nde mutu Dadi Mola alekisaka TV." "Ah, yo Dadi Mola alekisa TV na ndeni?" Donc bino mo comme orchestre yango, orchestre kauka, orchestre bos kauka na ndenge donc namona kokende na ye ti eutaka kauka tabi te. Bos, nga nautaka kauka te, nga navandaka na Malweka, nakangama na ye mpo tie responsable ya TV. "Ah, yo vandaka wapi?" "Nami na Malweka." "Donc na kauka te?" "Navandaka kauka te, avanda bona koba na bikoba, toyeba ye ne mpo Dadi Mola nde moto apresenta ngai nde koyeba, toyeba na koba yango wana." Abi mposala soki ezali mposala nga eza ozongisa nga na banda TV, mpo nga souci na nga ezalaka kaka na travail na yo. Abi na comprendre ke oza moto olingaka nga, lokola yo ozalaka na Dadi Mola, bozalazala kala mingi te, tozobakisa mpe yo yo wana ya kobakisaka na 2016 wana ti fin 2016 babakisaka nga te, ke esalaka ve Dadi asepelaki te ndenge moko na se présentaki boye neti na weleli onga mpe na mama otalaka nayeba kolo orchestre olinganga to olinganga te. Na 2017 orchestre elingi ekende Lufu, naye korappeler boss: "Ah boss, nga mpena nde nayaka ti lelo position na ngai ebanaka te, nayebisaka oke fe nakoma koleka, oprometanga, mais ti lelo naoleka tani." "Ah, eza mpe ida bien, nakosala nako makambo nde biso toyoki Lufu loka, toyoki na Dadi Mona na Francis, yo tikala oleka, soki totali yo na mosika ose maîtrise nde okota." Bapesi nga émission moko wana ya ave nanga Charlie Prince wana RTPS, esalaki bango bando otala yango kuna en direct. Naleka nde ja navanda ndenge na bave Dadi na ndo ozalazala bamusicien mwa complexe wana elongwaki na panza yango bien ti lelo mpe natikala nde yango na sens wana babika na ya ava Francis ebaki bongo do ya. Mais lelo Francis chef na yo? Chef eza problème te, na oboya yango te, mpo ye te moto amitya boya akomitya chef, azala chef na nga to eza ke kolo orchestre nde moto aclasse ke Dadi Mola après Francis bona oboya yango ndenge. Mais ce que nga naleki bango na avantage, mpo nga naza team, ocomprendre ete? Oui, donc nga naza palin omo team moko eza makambo na biso, ocomprendre na sens nalobeli bo. Donc bato ta bamonanga, bamona directement Héritier, mpo naleka TV kaka na kombo Héritier, ti lelo nalekaka TV mpe na kombo Héritier. Francis Dibaya abandi TV na makambo ya sele yo, après na makambo ya Jino, motu mosusu akomona eta moto ya Jino te, alongwa pa Jino, akoma pa Wata, eta moto asele yo te, alongwa pa na mwa sens wana, moto akomona mpe DMC Dadi Mola, eta moto ya Marie Polo ete alongwa kuna, azala pa oyo epa fe pa alongwa, akoma pa Wata. Mais nga so moto amoni nga ta moto awata nabe na pembe, donc na leader moko ta kotutela nga tolo asala nga à part Goga. Donc nabandi makambo ya musique na 2015 mpe kaka na makambo ya Goga ti lelo, fidèle mpe kaka na makambo ya Goga. Donc wana babi na sens wana. Avantage nini oyo okuta nango to mpo ozwa epa Goga? Bon, nga mpena nano na bénéficie na baavantage mingi te pa Goga, parce que eza musique ya makambo ya tour à tour. Mais avantage oyo na bénéficie pa Goga eza ke nakoma considéré elongi etekama, donc okovandisa nga na dédicace na album te? Te, no nazwi dédicace te. Mais oyo eza important nani, Goga ayebanga na nkombo, aza na numéro na nga na telefone na ye, so nabengi ye oyamba nga na nkombo na nga, so nakomeli ye mpa orépondre nga: "Mao Brice, olobi nini te, nayoki yo." Oyo kala peut-être ezalaka te. Mais dédicace na salaire? Voyage wana bao balobaka bango basalaire wana, bakosaka bato. Salaire na orchestre ezalaka te. Salaire na orchestre ezalaka en cas ya production, parce que orchestre tobetaka baconcert chaque jour te. Ce que bando futaka chaque jour, mbongo eutaka te? Chaque fin du mois. Chaque fin du mois biso ezalaka te. Biso na la team ezalaka tose produire, après production so tobeti un concert peut-être samedi, dimanche CG na boss bavandeli makambo kaka nde ezalaka. Donc ya bureau mosusu mardi to mercredi ya semaine prochaine, basali bino signe boye pale mona moto azwi mo eloko mpo ekotaki, bayeke ya Brice basala ye mosala na niveau na ye, Francis Diba asala ye mosala. Parce que Soki par exemple baproduction ezali, peut-être prestation na yo mpe ezalaki to ezalaki te, parce que toutaki omona bauta bavoyage oyo ozalaki na Kine, oya osala mpe boulot. Nga na ndosala boulot awa na Kine oyo epa ando omona. Donc yango lobi to bafuta, bafuta mona selon niveau na ye, selon kombo na ye na selon ndenge obetela kati na boss na. Parce que na ndenge ya perfection, omoni te ke yo oya liboso, mais Francis Diba adevelopa perfection koleka yo? Adevelopa koleka nga te, abanda nde mosala koleka nga, aza na plus d'expérience koleka nga. Yango epesa ye avantage. Bakompara bato abanda nzela moko. Omoni nga so tobandani peut-être TV nzela moko, e mosu mpe nga azala boye te. Omoni lelo nga nde naokembela na makambo mosusu ya TV, moto akoya 2 ans, 3 ans après nga, naolekeka na avantage. Tokozala ne mpo orchestre moye mpo abose, me na baavantage ebele na mpo ani makambo mosusu ti azoluka découvrir, nga déjà nayebi, parce que nga ntango nao cascade TV déjà, bafrancis baa na 3, 4, 5 relation na high-tech, donc eza boule na ye. Omoni, amona eke na boule wana esimba ye. So otali mpe boule ya makambo oyo azalaka nango mpena makasi te, ke mwa Balenciaga, mwa Louis Vuitton, mpo ayaki goga na ye te. Sozo comprendre nga mpe soki natali ke high-tech ezosunga orchestre na ye te mpona combattre yango, mpo soki olabi na combattre yango, même baspiritas baya ntela bakozali na Rossi, baexaucé ozango ntango baotala yango, oh, babrenda kayembe le magma na Suède, bato Brice yango mocombattre lisusu moko ya biso. Nga to namoni ke aza trop na internet, abi te. Nga soki ofanda na trop kigoga, trop propre, trop pena identité ya patron na ndenge soki ya koloba. Goga français. Na ndenge soki ya koloba, na ndenge ya propriété, na ndenge mo bapièce mpo efulanga mpe kote nanga, mpo so toye mpena na ndenge ya bapièce, orchestre toyebi ke Brice. So toye na mambo ya kokanga bafoto, mambo ya bavideo, mambo ya page, moto ala babone ebele, tout le monde mpe ayebi ke Dibaya. So toye na mambo ya baveste, mambo ya français likolo likolo, tout le monde ayebi ke Molaske. Donc mona moto aza na espace na ye. Donc nga soki wana bino naleki na sens na identité, donc na makila ya goga musicalement parlant. Ok, j'ose croire tout le monde a compris. Merci la disponibilité nyonso bato bazwi. Je rappelle à tout le monde qu'il est porte-parole de Héritier Watanabe La Pulga Cosa Nostra. Nayebi ke bato ebele makasi baolanda biso. Stade des Martyrs, mpona yo bozwa baévénement Stade des Martyrs, qu'est-ce que tu as contribué pour cet événement? Nga na contribué kaka na télé, na nda oleka télé ntongo, midi, poko, ntongo. Donc so na moto ya liboso te, mosu deuxième, donc nandimi te keloko oza troisième na bato basali promo na télé. Nazalaki mpena pas trop sur le terrain, mais nazalaki trop trop. Donc so na raté moto ya liboso, se na moto ya mibale. Contribution na nga ezalaki yango en tant que marketeur et orchestre. Donc na ndenge koleka batélé matin, baémission kuta samedi, dimanche, koloba te. Contribution na nga ezalaki wana oyo na apportaki en tant que porte parole. Elo nini oyo ozali kozela ya monene na Stade des Martyrs ya le 25 décembre 2022, mais ntango événement esili omoni yango te? Eloko na ndozela ya monene, namonaki yango. Na ndo s'attendre à la bonne musique, na ndo s'attendre na ko ndenge La Pulga prometaki bato akokabola gâteau ya succès na ye na orchestre, ke akokanga concert wana eza ka ye moko te na bamusicien. Yango asalaki. E ya mibale, nasatanda ye mpe na plein, nakosala semblant te, nasatanda ye na plein, mais na regretaki nango te, mpo y avait la catastrophe naturelle oyo esalamaki wana, ke mbula ebetaki. Nalingaki na regrete ndenge stade etondaki te soki mbula ebetaka te. Soki mbula ebetaka te, ndenge ozala regret. Mais ntango mbula ebetaki mpe mbula ebandi na heure de pointe, 16 heures, baheure bato basisi kofetela bapale, bamusi kobule baya stade, nde heure mbula ebandi, esala nga bien te. Mais ntango nayetalaka, eza catastrophe naturelle. Mpona yo stade etondaki te mpona catastrophe naturelle? Bato mingi toando kozela, ah ye mwana ya soki aza te, mbula atindelo mpe video hotel na mbula mpo na stade. Biso tomikomela na stade, mbula ebeta ye te. Mbula ya kobeta na suka ya concert, mais na ba 16 heures wati bambula ezobeta libanda. Na kati ya stade mbula ebetaka te. Donc soki peut-être mbula ebetaka te, journée wana elekaki normal nde ya baninga mosusu elekaka, ke stade etondi te bongo, wana na ngai na regrete makasi. Donc si je comprends très bien, la vérité na na ndenge olobi, donc stade etondaki te? Oui, stade etondaki te. Bato batalaki concert, mais il y avait quand même des gens, parce que kotonda ya stade yaka na 80 000 places, biso sikoyo bato bayaki 65 000 places. Donc stade etondaki makasi te, mais bato bayaki ebele. Bato bayaki, mais stade etondaki te. Mais il y avait des gens oyo bayaki malgré mbula, parce que place elakisi yanga ke patron nanga aza puissant, parce que aza seul jeune oyo abeti stade na deux albums, aza seul jeune oyo abeti stade ke abandi carrière na 2015, 2022 abeti stade. Na badate oyo ezoya. Ya Stade des Martyrs, parce que à part Héritier na badate, eza na baartiste oyo bapesi badate. Événement nini oyo ya Stade des Martyrs oyo nano esalami te, mais oyebi ke artiste oyo akotondisa Stade des Martyrs? Ah, neti nga mna nde na boye, kotala nga boye, ezaka Goga. Nga, mpo na nga, na conception na Goga aleka baartiste tout à part Ventoni na Papa Chéri, c'est leur conception na nga. Donc naokipe kutu makambo wa te. Bato Oyo akotondisa. ebele mpe bazoya bacorrige événement ya le 25. Bakocorrige biso en quoi? Bato yango, ntango tobandi na bango carrière nzela moko, mpo tobetala bango stade moko, tobeta ine stade ane moko. Abanda carrière na ne nini? Biso tobeti, tobandi carrière na solo na ne nini? Mais tobeti stade nzela moko. Mpo mutu bose compare, oyebi, Chansil Wonda, bacomparaka bien bato oyo bandi même na bacourse, batiaka ni plein. Donc bino tu bwa nzela moko nde comparaison, parce que moto oyo mosu ya mosu alinga se compare na biso, acorrige biso. Banda carrière kala, carrière solo, je parle de carrière solo, bandango kala avant Goga, mais ozala sans esprit, okoka obeta stade te. Héritier Wata, Goga le Magma, mille esprit, abeti stade, epesi yo courage ayo. Ntango ezoloba oya ocorrige biso, su ano tozobamba deuxième stade, ocorrige en quoi? J'ai vu les artistes, par exemple, aujourd'hui baobenga ye, bato na ye, les artistes, ses amis, baobenga grand formateur. Grand formateur, le roi de la forêt, akokola biso. Cappuccino mpe akomi grand formateur. Ye alobaki événement wana ya Héritier Watanabe. Grand formateur ya lèvre oh, ya yombo ya malédiction to grand formateur? Ya malédiction, yombo nde. Oh, bo grand formateur na teint naturel. Te, grand formateur, loba grand formateur ya lèvre. Te, nga nalobi, nga nabengi ye grand formateur te. Bakomi kobenga ye grand formateur lokola Bina Fili, bango obenge grand maître. Ah, napesi vie nanga Igbi na Fili bambote. Grand formateur wana, bato. Ntango opesi vie na Ig mbote, pesa mpe vie na Oleboga. Vie nanga na ndeni, vie nanga na ndeni asalelanga ni mpona abenge vie na baloyenge. Boye mutu azoboya Ventone, descendance likolo. Oh, Igbi na File, tokutana ne ya batele Brice, obundela Goga, oasoda yana ozana mwa 30 so, ozana mwa 40 so, eza impaye mosusu eyede nga naye na bula beta d TV, mais nazwi la wana 3e TV, 4e TV. En plus, au-delà na mambo okabela devant caméra boye na succès na ye, reconnaîtraka Héritier Wata aza grand frère na ye, akopie na musique, aloba yango boye na télé. Bo moto abongo nga devant caméra na omanke na nde. Siko makambo oyo Lebogar alobaki mpona Héritier Watanabe, yo? Azalaki yango Héritier Wata na niveau stade te. Ye nde aza nano na niveau stade te, mpona babeta nzembo moko te na oyo eyebana ke nzembo boye eyebana. Oyo aza na banzembo ebetama. Obetaka ya Maison Mère mpe so otali banzembo yango, ezalaka bakote Goga tya bavocal, yango nde esala basuccès, comprendre? Toloba boye ke près muna moto asala orchestre siko sans le roi de la forêt, tokomo compter baforce. Nzembo ni abeti esala succès mpo bobenga moto grand formateur? Le roi de la forêt te babengi grand formateur. Tomona bagogan moto na tembe, tomona bafere chair de poule, tozomona badéplique pomba nuance, tozomona bamiel de son double revolver, tomona bave na so atade donc echecheri echecheri. Tokotanga bakombo ya tutu te. Oyo deya totangi eza essentiel. Bamoni ke totangi Maison Mère te, totangi déjà, totangi déjà, tokotanga bango bo sikoyo. Vie na ngai nani kabosi, totangi ye te mpo ani olobela yango te. Tokosilisa bakombo ya tutu te, totanga. Natangi baesprit, natangi plus baesprit bao mpenzake bapesa image, bacd esprit ya Wenge te. Donc ntango omona osentir o misia Wenge na esprit. Robino Mundibu. Avie nanga Robino Mundibu mpe, bien que toka baproche te, toka so baproche te, mais nasepelaka na bulo ne pasala nga. So orespectaka Goga, donc nga mpe nakoya respect. Orespectaka Goga te, nakokende wapi? Mpo nga mpona vanda boye, Goga moto apesanga bulo. Donc nga nayaka, nandimaka bato oyo arespectaka Goga, mpo Goga mosala emonana. So bave Quadra, grand mopao azondima yango boye. Bo motu mo mosu oya na nsima Goga na Maison Mère, ozalaka sans esprit. Goga akotisa na ndenge Jean makambo esimba, loa lokoma koignore. Alinga navanda na ndimo, osalela nongo eloko te na ndimo kaka boye nebela tembe to. Le 24 juin 2023, Ferre Gola nika Boroni na Palzuri ya obeta pe stade. Ouais, bonne chance à Ferre Gola, bonne chance à Ferre Gola, sauf que ye ntango azobeta eza stade na liboso. Biso mpe le 27 août ntango tobeta deuxième stade, avantage sikoyo biso towana yango wana. Bino bokima trop po Tozokima trop te, tozoprofite na temps na biso. Tozokima trop. Héritier abe akobeta 2023, abeti 2024. Tozokima trop te, tozoprofite na moment toza na succès. Bato bazolinga makambo na biso, bato bazondima banzembo na biso. Toprofite, tobetabeta bastade yango, mpo lobi mpe succès yango Nzambe apesa yango motu mosusu, tozala so na ntango obeta bastade te. Bato ebele barata makambo yango, comprendre ere moment succès moke eza kidiba, succès fini. Bavillageois mpe babeta double stade de double stade. Tomona babeti, tomoni nde baye baloba motu mosusu aoleka oyo stade eboya niongo. Yo nde wana niongo ya stade mpona obeta stade te. Héritier aose, Héritier abeti stade, bilili ebonani, bato baye. So moto aoleka stade eboya niongo, yo nde wana niongo ya stade mpona obeta stade te. Stade eyebi yo te, niongo nde yango wana. Biso toza na niongo ya stade te, toyebi solo ya stade. On a affronté, on a organisation esalami bien ya malamu. Su biso moto akufi te, makambo na biso eleki na kimia. Elakisi mpena bonzambe ezalaki na stade na biso. Moto akufi te, makambo te, eleki kitoko. Moto abimi sans que bayibe telefone, ambulance voi na stade wana oyo ezala te na bastade ya bato ebele. Tokumisi Nzambe mpo na yango, po peut-être mosusu Nzambe atindelaki biso public oyo toanda ozela wana, mosusu yango okeli biso mpe badégâts. Nzambe atala, natinda mbula mpona épargne Héritier na badésordre mosusu. Ya biso eleki bien mpe bato baobeta se te musique na biso, bato baobeta se te na bastade to ebetama na tomona moto apesa biso musique ya boye te na stade. Concert ya stade, bato bazoyoka musique, bazoyoka sonorisation, bazoyoka bamusicien nde baos'exprime, bato baomona baaspect ya bamusicien na podium. Donc bato bandimi yango wana biso. S'il faut proposer Héritier Watanabe na stade oyo ezoya, repropose nini na makambo oyo ezangaki na stade oyo abeta le 25? Tout ezalaki bien. Eloko topropose kaka yango pasaleli ke tour oyo ezala na elanga mpo mbula edérange te. Yango pasaleli le 27 août, toyebi ke na Kine awa toka na mome elanga. Donc moye botinda so mbula mvutima eza te mpo na août, mbula na Kine ebetaka nango te. Parce que ntango mbula ekobeta te wana nde sikoyo tose préparer bien, ekozala full ya danger mpe kosisa makambo ya bastade yango. Ok, yoka, tala eloko. Boleka na TV ya Fally. Tondimi oza le king, tondimi oza aide de professeur de école. Pardon yaya. Frère Héritier, so botala nga ere yango oyo na texto te, mpo bozotinda batexto pampamba. Toboyi texto. Boleka na TV ya Fally. Tondimi oza le king, tondimi oza aide de professeur de école. Na texto te, mpo bozotinda batexto pampamba. Toboyi texto. Boleka na TV. Oloba nini? Oyo namoni nani, ve Sankara Dekuta. Napesi na ove bambote mpe bamicondoléance auta operdre perdre bamicondoléance. Lelo nga na oloba oyo ekoma deuxième cope à vie, comprendre, ekoma deuxième cope à vie, kobukana te. À part Maison Mère, bato tu bayebi ke oyo ekoma deuxième cope à vie na biso. Donc asala cope na ye, ocomprendre. Donc nga na ndenge ya bulo, yebi ke oyo aza aîné na nga, donc nakodekonele ye te. Mais bato na bato baotala biso, yebi ke oyo ekoma deuxième cope à vie, ocomprendre. Preuve ane ke mardi na deuil ya papa ya bango ezalaki na GBVM oto ezalaki na GB, Goga azalaki wana, ambiance elekaki bien, apanzi dollar nda apanzaka. Donc mpo na nini Goga kutayaka? Mpo yebi ke oyo ekoma nango deuxième cope na ye. Donc alela yango, alela yango, alela yango. Yo asala deuxième cope. Te, nga nano nazwi deuxième cope te. Nga cope nanga na minute eza kaka nano Héritier Goga na la team Wata. Peut-être nde nazotekateka face boye, deuxième cope yango soki eye, fo patron nango apesanga mosala yeba so abi te combine na boye nde nasali yango, nakosala yango na kiteti te. Ok, encore dans le temps, baprogramme Héritier Watanabe eza ndenge nini mpona bato tout oyo batali biso lelo? Boye, baprogramme eza déjà année oyo 2023 eza année du chemin de la gloire. Donc troisième album na biso ezoya na nkombo ya Chemin de la gloire. Particularité nango ezaka mokonzi Héritier Watanabe apesi bamusicien na ye banzembo, basine batitre. Avantage na biso bato touta mboka te, na bakinois, bakinois mpena na team Wata. Problème nini oza nango na bato bauta mboka? Bakinois, la team Wata. Bato bauta mboka, bango nde bayaka na bandule na bino, bayaka na barépétition. Bakinois, la team Wata, mingimingi mpena orchestre ya bakinois ya Congo mobimba, mais bakinois nde baza majoritaire. E bapesi bango banzembo, bakadaya na bakar. Ezalaki te ke yo bapesa nzembo. Yembela moto ingani mpo apesi yo kara. Biso deja bango tout, ba Jires Foudre, ba Jeris Pire, ba Smoke Zombie, ba Kim Solo, ba Chief Mishka, ba Jack Love, Mama ni Mama, ba Ambulance d'Angola, ba Bercy Mwana, bazalaka deja na bakar, ba Chando, ba Miyoto. Après ce que baopesa bango soki basigne batitre. Donc album kombo Chemin de la Gloire ezoya kala mingi te. Et Chemin de la Gloire nazo assuré bino koleka Mi-ange Mi-démon, mpo banzembo moto na temba ayembi wana eza 10 000 fois plus grand que Mi-ange Mi-démon. Donc kala mingi te ezobima. So ba CG bapesi biso batitre e bapesi biso, pardon, moi na date, tozonga po te oyebisa bango. Donc wana cadeau tobombeli bango le 27 août. Donc bakoyoka maintenant Chemin de la Gloire, banzembo eza ya kitoko. Tala ebele elingaki kuta ebima na décembre, mais tellement toyaki trop concentré na mamba stade mpe bafan badéclaraki Héritier, bato babimisi baalbum, mais Mi-ange Mi-démon ezodunda yango kaka ti lelo. Tikela biso na Mi-ange Mi-démon, tofete nango yango. Totikaki, toyokaki bafan. 2023 bazozwa Chemin de la Gloire. Donc kala mingi ta ezobima, kala mingi te. Tokomi déjà na 70 ya finissage album na biso. Etikali mambo ya mike mike e tokobwakela bango ntango soki ekobima, ekomela su baalbum oyo tout, parce que koka ya boso abimisi ye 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 ti akobimisa su mosusu kaka. Mpe baimage ne na Lwanda. Baimage na Lwanda, kasi biso toa bato ya bastade kaka. Ta tobeti stade, tosilisi, tokie kuna, tobeti su na Tudilu show na stade su ya Lwanda, parce que biso Atlantique esi tobuka yango, totikela yango bavedette, tobeta yango double. Biso nde tokende ya Lwanda, tour ezalaki na Tudilu show do stade ya monene. Elo nini esalaki babengana Héritier Watanabe na hotel? Na Lwanda bayebengana Héritier Watanabe. Babi Héritier aye na hotel, babwaki ye na hotel, tout ça. Bilobela, bato bazalaka sans esprit. Moto oyo bazopanza sango babenganaki, abenganaki se Goga. Ye so aye mpe na place, bayesika Héritier aza na kokima, bango kota, akobanga, akobanga mpo histoire echangeaka te. Bayebi akobanga mpe na kokima. Yo mona baréaction na arrivé ya aéroport ya Lwanda te. Babengai, babeyelaki nani? Nani atelemi na aéroport? Azalaki élève, asali mpe interview, asisaki nani? Goga kaka bavedette. Wabi wana makambo bagoga so owumeli wana mabe. Makambo bagoga, baberet rouge na Ngola bayaka mabe mpo na leader nango. Do balinga okosangisa ata na mutu te. Donc wana eza nango barumeur. Bato baza baposa baloba, bato baza baposa bacréer actualité nde balukaka makambo. Na baspiritas, na baspiritas. Baspiritas. Na bawarrior, na bavillageois, na bagaulois, banani baebele? Baspiritas baleki bango tout, parce que baspiritas baesprit mibali pena comprendre, mibali bachangeaka basexe. Nayebi mpe te, mais ngai na odéfendre ya biso parce que na marketeur. Donc biso mpena baspiritas, so mobali, moto ya mobali, so mwasi, mwasi. Ezala teke mwasi te, yoka te. Mamna baspiritas, so omoni mwasi omemi na nzele, omoni mwasi te lokola joke te, to jo te lokola momi te. Parce que biso avantage na biso yango, so moto ya mobali ya mobali, so moto ya mwasi ya mwasi. Donc tosalelaka basexe oyo Nzambe apesela biso, toyela na mokili, tochange sexe te. Avantage ka baspiritas wana te. Spiritas eyoloba déjà esprit, esprit. Donc okochange esprit te. Donc neti nga nde na boye, Brice Molobeli, spiritas. Donc nde na deya boye, ota oyo deya esprit ya gogo koya kuna baje ya tindika tiakali te mpo na envie na envie eloko te. Nanga deya na goga mission, azalaka trop proche na président Fatshi Béton, trop proche na le pacificateur Vital Kamerhe, trop proche na baministre na biso Modero Ntimba. Parce qu'on apanike ni nga na ozelaka nde tour mokolo goga ba tourno yango na ojure na tour nanga mpe eleka bato tu. So nakimi na perte d'esprit, so nakimi na perte d'esprit mpe na rate makambo ngambo. Bato baokende oyo baokendele oyo baozonga, bazoya kini salité, baoleka ba TV salité, baokoleka ata te. Ndenge nga naza bomoke, moto auti États-Unis aye, azoleka kaka TV salité, c'est que vino mobima etikali salité. Mpo moto soki avoyage aye, faut asentir que évolution. Tokutana na batv ko, tokutana mpe nde naye na plateau, nakutana fe nanga Landry Japonais, abiki boye mpe namoni aye propre. Mpo so ayi propre te, pana lete eya guerre, guerre non loyale. No bona ndenge aloi ntongo nga naye bona défendre Héritier Goko, nayebi ke faut aleka pa Gentil. Tozokutana. So oza na complexe ya sexe oyo Nzambe apesa yo, ozala soin ndenge so wana complexe. Donc Nzambe asali yo ke zala mwasi, yo lika okóma yaya, okóma yaya, okóma yaya, ozala na soin ndenge po wana na complexe ya sexe oyo Nzambe apesa yo. Obimaka asali te na batv wanda, obimaka asali te. Mpe yo mo ntango mitali na italatala, omonake nga na nayaka asali te. Banda nauti États-Unis, ozoyaka ofingaka Goga oyo Brice kutu na voyage nete kin kin, mais mwa cagoule na Louis Vuitton, mwa basket na Balenciaga, kilelo rai ne na ya poto ya solo ve nanga Junior Mondele atindela ngo waka na promettre déjà. Donc mwanda mikili ka aller retour, écart ekoma molai. Ok, merci Brice, on est à la fin parce que vous avez des émissions à passer, quelques salutations, na bato batalio, bato batikaka yo te, bato basungaka yo, et puis numéro na téléphone. Merci beaucoup, Jean-Cy Wonda, pour l'opportunité. Donc, ba programme quand tolobi yango wana ana chemin de la gloire na le 27 août et deuxième stade de martyr na biso. Donc ba programme mosusu nde tozongeli na biso kolekaleka, tokoya so ba programme kobakisa eza bientôt mpe tozongela ba rep. Donc ba salutation nanga na vie nanga Cordon Junior Mondele, papa social, aotala nga direct de Paris. Ya Jo Modango Kikasi pe l'ami du boss, namoni bongo ya Ntela na Atlanta, ya Ntela, mon ami, mon ami, napesi bambote na mosika. Brenda Kaimele Bankman na Suède, Exaucé Ozangu, Rosalie na Rossi, namoni masala nga Aline Ngoma, napesi yo bambote. Napesi mbote na vie nanga Keli Mbenza, super boss, napesi yo bambote. Napesi mbote na baspiritas tout oyo batalaka biso, baberet rouge tout, quartier général, bino nyonso, les amis de Wata d'Angola, le président de Zika Bouchkor, mon vieux Xavier Lopez Diza Mboka, napesi yo bambote. Napesi bambote na sere nanga Harmonie Lema. Napesi bambote na bato oyo tu basoutenaka Brice Molobeli. Molobeli na bino alati mielo oyo mpena ya bino, fruit na bino, botindika ye mpena esala mpena bien quoi. Donc aza mpena fierté ya bino ya la team Mwato. Donc numéro contact na nga, plus 243 81 23 14 110, plus 243 81 23 14 110, WhatsApp to appel normal, ozwa ye moko Brice Molobeli. Donc voilà quoi. Merci beaucoup Brice d'avoir disposé votre temps pour cet entretien. Chers téléspectateurs, abonnez-vous chez Congo SN officiel plus télévision, c'est important parce que nous nous donnons la chance à tout le monde. Les athées qui étaient bato kingani, bato non. Brice est venu, toyambi, j'ose croire lelo te lobi te. Tant on beta pe lisolo ba émission, lisolo pe oleka. Si, si. Partagez cette émission, c'est important, on se voit prochainement. Merci. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez, on n'est pas le